Salut et bienvenue sur cluboaoriginal.com. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi, Ndenka Nalobaka. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Yangwana Nako cessé jamais qu'on remercier Batu Oyo, Batalakanga, partout dans le monde. Donc, Boza n'a raison à Kotalanga parce que 5 minutes avec César Ngadi, Yango vraiment de Makambu. Donc, 5 minutes, il y a Lelo, Nazali Kozonge la Lisusu, dossier. Ya makambu ya Genève oyo bino boyebi oyo eningisi mboka oyo elakisi vraiment que ba politicien na biso bazali bato ya ko compter sur bango te. Ba politicien na biso bazali bato tokoki ko compter na bango te. Yango na tango ngana za koloba makambu ya sous-titel bato musu bazo kanisa o to teki mboka César Ngadi to ko teka mboka te. Sous-titel elakisi te ke to teki mboka. Mboka kozalaka ya biso mais bati représentant moko wana ya mboka na biso ekolo na biso azana mboka na biso mais azali ko signer kaka ba papier azosala ba voyage mais o esengeli gérance ya mbongo akozala na gérance ya mbongo te ezali neti awa na poto tomona bato mususu azali ko sala mais azali sous kiratel parce que ceux qui azui mbongo azoyeba nanu ba besoin na ye oyo ya importante ba biloko oyo ya liboso akoki ko sala o ezali impératif pour na vie na ye afuta loyer afuta ba facture okomona ye soka zumbongo biele msusu akeko mela masanga obi asali ba makamu susu omona batie sous kiratel donc mbongo ne soki ye eleki na organisme moko boye ba futeli ye ndaku ba futeli ba facture ba pesi sikoyo mbongo na maboko oyo akoki kolela ezali ndengo na neti biso to se voiler la facilité to ka sonité to zali capable ya ko gérer mboka na biso moko te donc ba tibiso sous-titel ba américain ba zu mboka na biso ba anglais ba allemand ceux qui ba nai ba zu ba zo salela ba minéré na biso et puis peuple congolais to ko se retrouver mboka eko développer parce que siko to zali na envoi de sous-développement parce que tango kala bazo ba o so to komi na ba l'an 2000 bokomo na mboka na biso ekoma bien mais mboka na biso ezo changer te ba kote kutu ya malamu ezo koma ba kote moko okoko ndimate ezalaki bien kala ezali ko beba nyo surtout wana ezali faute ya kana chaîne nyanga la kata wana musenzi wana Rwanda fois zo kaka ndenge nazolo ba masolo na mbunchu pe na dikosi donc nazolo ba lelo tozo kozongela dossier oyo ya ba corps oyo salamaki na Genève pour ba pona candidat comme na bango et komi makamu susu bino moko bo se rendre compte que ba opposant na biso donc présidentiel ba candidat présidentiel donc kanan be kana chaîne yo surtout wana ezali kaka ye ati bango déjà mbelinga ba bebani rando et koti na kati ya ba candidat na biso présidentiel donc kutu tokolo bate na opposition kanan be essayer à réussir ça ko panza bango nyoso tu na lokoso na bango mbongo apesi mbongo koto apesi mbongo koto ya wana bomoni lelo ba chibala ba komi na bango batu ya majorité ba komi na bango bata PPD bomoni chibala za okende kuna na mboka na ye ya baluba pona kosala propagande ya Shadari donc na kanisi place papa Tshisekedi azali ko baluka parce que azali ko comprendre te donc oyo penza tozalaki na ngo penza na Genève to moni bango botala bino mona ba image ndengi bazali ko kita bango tu bazaki ensemble. Bonjour. Bonjour président. Bonjour monsieur Caméré. Bonjour président. Bonjour président. Bonjour président. Ils sont là. Les héros du Congo, on attend, on vous attend, on espère que vous avez un bon accord. Il y a un bon accord, Papa Fayoulou. Bazo kita na bus, bazo kota po na réunion na bango wana po basala ba corps na bango wana. On avait quand même affaire na ba président ya ba parti politique. Ceux qui ba président ya ba parti politique a minene wana basangani ti ba yeko suka na makambo oto komona nani yango to kopesa confiance. Donc ba président ya ba parti politique basangani po ba accoucher na accord moko boye, accord wana ba poni Fayulu et c'est même pas 24 heures ba bebani. Donc ndenge toza koyoka ke balobi ke IDPS donc Félix a sauvé Mboka. Donc ceux qui suko Félix a sauvé Mboka. Donc et l'oko ni nazali ko bomba pour la vérité. Donc ceux qui donc tol ba Fayulu Katumbi Mbemba donc bazali ba traître. Donc pourquoi lelo il faut nani abimisa bango na poissa donc Félix na
Kamere babimisa na poata parce que ezali makamoko peuple congolais faut ba vérité. Donc so total bien si suko OK, bato balongoli ba signature ezali Kamere na Félix. Balbi bangonde ba sauver mboka. Donc suko bato batikali na Fayulu, na Mbemba, na Katumbi. Donc bangonde ba traître. Bon pourquoi sikoyo bato yo ba longoli ba signature na bango, il faut ba ça peuple congolais vérité. Ya ngana ngana li ko sala ba analyse et belé parce que ngana zalaki na kati kuna te. Donc par contre, tu vas kati ngai na 5 minutes avec César Ngadi na reçoit membre ya ba parti moko baya ko lobela biso qu'est-ce qui s'est passé réellement kuna na kati ya Salwana ya Genève pour ba souka na ndengi tozo mona boye. Donc vraiment tozali ko comprendre te donc nyoso tu wana ezali kanambe mutu aza ko sala ndengi wana ezala o balobi nani ezala non donc na zuba avec ce ebele ya ngai na décider qu'il faut na joie ba membre ya parti moko o bazali na kati po ba biso vérité qu'est-ce qui s'est passé na kati parce que biso to ko boulete tozo ba papier to komi ko loba makambo ezali na kati non bango moko ba yebi makambo ezali na kati ozomona ke Félix azo lobela Fayulu donc Fayulu yo so to sambela ka place moko ndima makambo yebisa inga avant kota parce que to avant kota Fayulu yobeli Félix makambo moko sur bateau bazali na kati donc sikoyo Félix il faut le ba vérité peuple congolais ayeba makambo nini legai na kati parce que ezali makambo susu ya ko bomba te parce que makambo ezali na kati nazo tiela bino botala bino moko kanda ya wechi. Les amis de Wechi, donc l'avocat du diable de Kanda Oyasalaki, donc Binomo Botan sait qu'il y a eu quelque chose dans la carte. J'ai été à Genève, j'ai dit devant les 7 qui étaient là, avec ces petits blancs, que vous nous poussez à la balkanisation et à la guerre. C'est la raison pour laquelle, le lendemain, Félix a renoncé et Kamere. Félix a sauvé le Congo. Je l'ai dit, je suis libre. Je suis libre et je le dirai devant n'importe qui. C'est le Congo qui parle ici. Laisse-moi. Le Rwanda demande les terres congolaises. Laisse-moi, tu ne peux pas me couper. C'est que madame a dit, tu n'as pas compris, toi. Pour le Congo, j'accepte n'importe quoi. C'est ce ton ici que j'ai utilisé hier. Et je termine là. Et je pars. Non, restez ici. Ils n'auront pas les Congo, même pas un centimètre. Je l'ai dit devant ces petits blancs. Dans une heure. Alors, Monsieur Wechi, c'est la dernière fois à ce qui concerne les Congo. Monsieur Wechi. Moi, je suis un rebelle. La femme Mutoko Manyama. Qu'est-ce que c'est? On me prend toujours. J'ai dit que madame a raison. Le Rwandais a dit la vérité. Les Rwandais réclament des terres congolaises. Et Kagame dit ceci. Les Hutus ne peuvent plus rentrer au Rwanda parce que le Congo a pris les terres rwandaises. Les Hutus doivent rester au Congo et leur donner la nationalité. Voilà le problème de fond que toi tu ne connais pas. Donc bilomo bomoni les amis de Wechi donc ndenga fâché ndenga na za kolobaki non ezalaki cop moko boba teka ba mabele na biso na ba Rwandais sikoyo ba président ya UDPS président UDPS oyo ya INC il faut ba ça vérité ndenga ezalaki donc mutu lokola les amis de Wechi on a payé mbota passa akoki ko fâché bo pamba te ya za mystique na ba coup de tête na kasi coup de tête elinga ko ken na kasi ye moka limi ape ayebi mutu na ndenga zalaka donc soka tomboki bo c'est qu'il y a eu quelque chose. Il y a eu quelque chose, il y a une sengi vérité, il faut ebima parce que tous comprendre sous le côté mboka wana tozali ko comprendre et loko mon côté. Donc dès qu'on a ici bino ke ngai na kozwa ba représentant ya ba parti politique o bazali ki na kati ya ba corps wana à Genève pour ba yebisa biso qu'est-ce qui s'est passé réellement na kati. Donc samedi on dès na ici bino 5 minutes avec César Ngadi ezali awa na télévision botala ngai et puis siko na za émission mususu ya radio ezali radio télévisée donc samedi oyo il y a les 17 donc nakoyamba membre il y a parti il y a UNC il y a Kamere donc yeba bengake le pasteur people le charismatique Chatumba zali fils spirituel il y a Kamere azali koloba pona compte il y a UNC a web section makambo nini eleka na kati donc émission ezali samedi à partir à 14h tina 16h MNG Radio 99.7 Bogolanda yango na mur nanga en live il y a Facebook et puis Bogolanda yango puis après rediffusion donc Bokota Bobenga na tchela bino spot Bolanda. Le peuple congolais doit savoir la vérité de ce qui s'est passé réellement à Genève.
Vital Kamerhe est l'une des personnalités qui a retiré sa signature pour cet accord de Genève relatif au choix du candidat unique de l'opposition. Pour en parler, ce samedi 17 novembre 2018 de 14h à 16h, je reçois le charismatique, le pasteur People, le fils spirituel de Vital Kamerhe. Demain, Bishop Chatumba charismatique serait en face de Césaire Ngadi dans son émission demain à 14h. Et je demande à tous nos téléspectateurs et auditeurs de nous suivre attentivement parce que nous allons parler concernant notre pays. Nous sommes obligés de parler parce qu'il est temps de parler. La nation est en danger et il faut sauver la nation. Donc samedi, le 17 novembre 2018 de 14h à 16h, dans l'émission Nabino, le rendez-vous avec le patriote Tokozalana, le fils spirituel de Vital Kamerhe, pour aïe bisabiso réellement et l'okoni elekaki kuna et puis azana ba secret à révéler na makambo elekaki kuna na Genève. Donc bo hésiter te bo benga biso na 01 64 38 54 68. Alors je demande à tous nos téléspectateurs, à nos auditeurs, de nous suivre attentivement avec Césaire Ngadi demain à 14h. Le fils spirituel de Vital Kamerhe à Kozalawana a répondre na ba question na binonyo surtout oyo ezali ko concerner accord wana ya Genève parce que ma kambu ezali et belé ya koloba. Donc rendez-vous ezali na 14h à 16h le 17 novembre 2018 sur la 99.7 FM. Binomo Bolandi ezali concept moko ezo permettre binomo benga bo poser ma question. Donc lobby na Royamba représentant ya UNC, le fils spirituel de Kamerhe a expliqué biso qu'est-ce qui s'est passé na kati. Donc bo hésiter te bo benga na téléphone oyo ezo défilé na c'est 01 64 38 54 68 ou bien na téléphone nanga ya WhatsApp 07 53 36 38 09. Azolo bakali kamba base Mandela siko tango abimaki boloko tango ayoko na Mindele. Mandela base ne lo bagini. Mandela tekimboka, Mandela donc a trahi peuple noir ya Sud-Afrique. Mandela landaki base na été. Mandela après a comment qui présente tia comment qui bosiko base ne après landaki parce que Mandela yeba ki azali na raison mais Mandela balobaki ni Nelson Mandela balobaki ni non Mandela bato banyoko la biso ozongili su bango bonabo mais tango Mandela yeba ki makambu na ye azo sa les ali bien azali présent parti akendaki tina suka après sikoyo base na ye et sepelaki Afrique du Sud et sepelaki donc soka landaki base ne de lo bel Mandela a comment peut présenter. Donc tout ça dit que ça bino vraiment peuple congolais 5 minutes avec César Ngadi tout ça l'analyse à pamba il faut tous voir biloko mo concret tous ba tout au bazali na kati vérité ko bima parce qu'il y a eu quelque chose na kati. Donc ceux qui sikoyo donc Félix Tshisekedi à Longwe Kamerhe à Longwe donc ba o mususu na ba Longwe te pani ozomo ateke makambo zaka mystique donc ba mususu batikali donc Bemba tikali donc Katumbi atikali donc bango batikali pour Fayulu donc Fayulu yemo pa yebi makambo lekay na kati. Donc pourquoi bazolo bate tolingi toye ba vérité. Donc peuple congolais bako sakana na eka kaboité. Bako sakana ka boité. Na zola sabino ba la majorité ndengi déjà komi ko corrompre ba électeur na kisasa ba o ba sa rolaki bazozo ba carte na bango bazo pesa bango mbongo kaka 4000 francs congolais à pamba bazozo ba voilà bon bino mo bota na ba image ndengi déjà majorité et komi ko sala masolo et ko sala déjà o ego lelisa bat na monoko mboka. Déjà la constitution, yo quelqu'un qui mène à ça. Non, filmez papa. C'est là, hein? 4000. Attends, je l'ai 4000.
Bonjour maman. Je vais venir pour voter. Mais campagne non que bandit. Élection de décembre. Parce que mes campagnes le 22, non? Qui pour la carte, le numéro de la carte d'électeur. On est dans voter la carte. Parce que là, il est bien. Le numéro, il va voir. Bon, il va voir quoi? Couper sa carte, il va voir. Et dans un sens, c'est dans l'église, il va voir ça. Binomo bomoni donc ba image zoloba donc au kekuna ba peso 4000 francs congolais au pesi ba on carte au pesi ba on nini donc majorité makamba ko sala kaka ezali ndenge wana parce que okomona les 23 wana na ebite soke ko leka ndenge ni mais to ko lela na monoko mboka yango na biso to zalaki d'accord te pendant l'élection au l'FCC a tissé une toile d'araignée formidable. Le pays est politiquement encerclé. Que Kachadari n'a pas de rival devant lui. Aucun, je ne le vois pas personnellement. Et là, je l'ai déjà dit dans un autre média, ça c'est mon troisième œil qui voit. Donc, même si c'est moi que le président de la République désignait comme candidat, devant vous ici, je serai déjà dans la veste du président de la République. Chadari n'a pas besoin de faire le tour de la République. Chaque circonscription électorale a un petit président qui va donner le mot d'ordre. Et moi, je donne le cas d'Ouvira. Quelqu'un viendra me dire, Vitakwira nous a demandé de voter pour Chadari. Et quelqu'un d'autre vient voter pour Tchani, donner pour Matungulu. C'est à nous, la toile d'araignée, de donner le mot d'ordre. Parce qu'à Ouvira, on connaît d'abord Vitakwira. À Gemena, on connaît Makila. À Boudjala, on connaît Jean-Lucien. À Fizi, on connaît Néhémie, on connaît les Ouvero. Et vous avez parlé de Kouilou? À Kouilou, nous allons d'abord envoyer ma honorable Antoinette. Au Kassai, il y a le Premier ministre qui est de Katanda. Nous avons Chilenge avec Kalala Chibango. C'est des toiles d'araignée. Ne me faites pas répéter tous les villages de la République. Moi, je vous dis qu'il n'y a pas match avec qui que ce soit. Il n'y a pas match. Que le 23 décembre arrive vite, vous verrez. D'ailleurs, je vous informe qu'il y en a qui négocient déjà qu'on leur rembourse leur caution avec intérêt. L'acceptation sur l'image Botalandeng Mobutu, c'est ce que Kungwedo, Wazabanga, président fondateur du MP Parti État, Nenga Pesa Ibiso conseil, Abando Pesa conseil, Namakambo Oyo, il y a élection, Namakambo, il y a candidat, Nenga Zakasoki et commis Pembeni, il y a élection, après, au moins, Nenga commis Bokabino Mobutu Nenga Lobaki. Lokuta, il est qui mingi na katina mboko ya biso. Ba prophète ya malheur, baleki mingi. Lokola tokobanda élection okoyoka vote ngai bato nyonso bakufaki na maboko na yo bakobima. Vote ngai mboka ekokoma bwe. Vote ngai okozwa mbongo mingi. Citoyen, militant ezali eloko nini balobi yango na lopoto démagogie. Kobulungisa bino mutu na makambo ya lokuta. Ndenge nalobaka mikolo miso tango inso. Na lopoto na lobaka boui. La jeunesse c'est le Zaïre de demain. La jeunesse c'est l'avenir. Et lingi koloba. Lokola na telemi na bandaki mosala oyo suki nyonso muindo. Lelo suki pembe lobi na kri. Mboko na maboko na nani? Na maboko ya jeunesse. Bino jeunesse botia na mutubwe. Na Zaïre banda 1965 tolingi nini ata olali nzala ozala kimia. Le Zaïre dans sa diversité elingi koloba outi na Zaïre, outi na Kivu, outi na Chab, na Kassai oriental, Kassai occidental, Bandundu, Bas-Zaïre, Équateur, obotama na Kinshasa, ozali nani ozali Zaïrois. Olongui na Kinshasa okei na Équateur ozali na mboka na yo. Ngoi na ozayi okei na Bazayi ozayi na mboka na yo. Baoyo balingi lisusu kotia biso na makambo ya tribalisme bolobela bango bino jeunesse non. Pe na okaki mokonzi na bino a répété makambo ngana lobaka non elingi koloba NON. Nyenye. Tolingi nini nyenye. Tolingi Zaïre liboke moko. Lisanga moko. Tatabo. Mama bo, ekolo bo,
Parti beau, Bokonzi beau. Bino mo bolandi exemple Mobutu apesi ezali exemple biso toza komona sikoyo. Donc nazali pe kolakisa bino boyeba ke Olenga Koy akendaki na kamba epai ya église Kimbanguiste po na ko yebisa bango ko pesa bango doléance ke alingi penza basambela po ba élection eleka na ndenge ya malamu. Donc bino mo botala ba image Olenga Koy kuna na kamba akei po basambela ba élection eleka malamu. Donc ba candidat baza na problème te ba élection ba ba kufate. Donc bino mo botala na ba image donc sans commentaire. Kamba, Nouvelle-Jérusalem, le berceau de l'église Kimbanguiste. Cette terre sainte a accueilli pour la toute première fois le président du CENSA, Joseph Olenga Koy, qu'accompagnait le rapporteur Valentin Vangui, a bravé l'état dégradant du tronçon routier Mbazangu-Gunkamba pour poursuivre ses consultations en vue de parvenir aux élections sans heurts. Sur place, le décor religieux était planté. Un accueil chaleureux, traduit par des accolades avec le chef spirituel Simon Kimbangu Kiangani, en signe de retrouvailles avant de participer à l'office religieux. Question d'atteindre l'octet spirituel et garantir le caractère saint du lieu. Joseph Olenga Koy, métamorphosé spirituellement, s'est adressé à la communauté kimbanguiste. Se référant à l'histoire, il a rappelé le haut fait spirituel de Simon Kimbangu avant de plaider pour que le kimbanguisme devienne un jour une religion d'État en République démocratique du Congo. Émerveillé par la profondeur du message de son hôte, le chef spirituel a affirmé attendre son accomplissement et à prôner la paix. S'étant retiré, les deux personnalités ont échangé autour du processus électoral, mieux des élections du 23 décembre. J'ai retenu ce que je n'ai jamais retenu dans ma vie. Moi, j'ai la chance d'apprendre et de voir ce que j'ai vu. À mon tour, je vais amener la nouvelle à ce que tout le monde vienne voir ce que j'ai vu. L'église est spirituelle. Ils vont se mettre à la prière pour que tout se passe dans les bonnes conditions. Et je crois que c'est ça leur vocation. Vous l'avez toujours remarqué qu'à chaque épisode difficile de notre pays, les hommes et femmes politiques courent vers ici. C'est pour venir chercher la paix. Moi aussi. Mais ici, je viens d'avoir ce que j'ai cherché. Joseph Olenga Koy s'est dit être dans le bon. En Kamba, berceau du kimbanguisme, le bureau du CENSA a échangé, vous l'avez suivi, avec le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste. Des conseils ont été donnés afin de trouver une solution consensuelle à toutes les questions qui divisent, notamment la machine à voter et également le fichier électoral, de telle sorte que le 23 décembre, on arrive aux élections qui soient une fête et non une défaite pour la République démocratique du Congo. Donc bino mo bolandi na ba image dans chaque commentaire te donc Olenga Koy aza congolais donc azali mukonzi o batiaki po na ba opposant donc yé azosa la paix majorité akendaki kuna ba yambi bino mo bomonde ba yambi avec honneur a pesaki doléance ba sambela po na peuple congolais ba élection ekende malamu donc na lingi na la bino po bomona penzaki mboka na biso. Donc tozali biso na biso te tozali batu mususu bozo mona bango ba congolais tozo ndima te ceux qui vraiment baza wa congolais botala penza jo oyo Robert wa botala ye penza ndenga zolba est-ce que Robert wa penza za congolais atako na ba côté ba est wana bilongi mususu ezani ba wande est-ce que Robert wa oyo penza za congolais botala na ndenga zolba na face na eso penza za congolais. Profitons plutôt de cette ratification pour annoncer les couleurs d'un Congo qui tire les autres mais en même temps qui aspire à un développement intégré de l'Afrique, du continent. C'est cela le sens premier de ce texte. Le débat général ouvert puis clos a permis aux élus du peuple de relever quelques préoccupations, les signes liés à l'existence des lois déjà promulguées en matière de la décentralisation et les autres recommandent le dépassement du régionalisme politique à l'application réelle de la décentralisation. Binomo Bolandi vraiment Robert wa donc congolais donc azapena ba ministère azokota na ba gouvernement na biso donc vraiment ezali mawana pasi na motema donc vraiment o peza longa bo peza za congolais donc ba congolais peza toyeba ni susu te so congolais azali nani donc vraiment 5 minutes alelo nazala ki na beta penza 7 na ba opposant oyo bazali ba candidat aux élections présidentielles donc ba côté déjà nyamu donc ba côté nyamu ba côté rando bango il faut pas que ça soit vérité.
le Félix Tshisekedi a l'onglet signature, Caméra a l'onglet signature, donc quand même, c'est qu'il y a eu quelque chose na kati sur cette bango de ce qu'il faut, la vérité, ko bombater parce qu'on les a complets pour dans beaucoup d'habits, so bango, bombi, donc ezali bango pe ba complice. Donc il faut bailler ça vérité ndengi ezali. Donc dès qu'on a 5 minutes, nous vous laissons le soin d'en tirer vos conclusions. Donc, nous vous laissons le son dans le barana, équipe technique mobile. Net na 5 minutes, naza vumaka ngamona cameraman, je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de nous faire parvenir vos commentaires, comme d'ailleurs vous en avez l'habitude de faire. Donc, c'est ainsi que s'achève ces 5 minutes. Merci de l'avoir suivi. Nous allons nous retrouver avec grand plaisir dans 48 heures pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Kanambe soka longwe moroka ndengwana. Ezali perte pour na peuple congolais. Kanambe fois zoma solo na mbonchu pe na dikos et puis Kanambe a koki jamais que ça la passation en pouvoir. Namboka wana zo mérité ya moté Kanambe ka fois zoma ma solo na mbonchu to na dikosi. À très bientôt. Original. Avec Sepela TV, besoin que tu aies un nyongo ezate. Pour pas na biso nyongo ezalate. Ça peut faire un mois que foutite, fouta 15 livres na autopélicio. Ça peut faire 6 mois que foutite, fouta 15 livres na autopélicio. Même plus de 1 an, ça c'est plus de 1 an non foutate au kanisi koza na nyonga makasi. Comme tu maman, comme tu papa. 15 livres à pamba pour rétablir service non. Et je te dis on va na andako Europa Bilinga Sepela TV. Amis internautes, bonjour. Retrouvez-moi, votre journaliste de marque Mado Chako, la Oprah d'Afrique, la Vénus de la République démocratique du Congo, dans votre nouveau concept Arbitre. Votre émission qui a pour but d'accueillir tout corps de métier artistique. Mado Chako, la Oprah d'Afrique, arbitrera bien sûr le match qui se tiendra entre votre invité et vous à la radio Nouvelle Génération MNG 99.7 tous les jeudis à 14h30. Rediffusion le dimanche au 01 64 38 54 68. Le numéro WhatsApp 07 68 95 58 03. Je vous assure, soyez nombreux à participer, vous ne serez point déçus. Restez scotchés, celle qui vous aime, qui vous estime. À bientôt. Mote Bandeko, merci Ndebo Yamina na banda kuna bino. Tomanda désormais kokutana na cadre ya émission Oyo Tolobe la santé. Bon, ngako mona Jean-Paul Djamba. Donc naza Ndeko na bino. Donc naza na poto depuis Bambula Ebele. Donc na longwa Kisasa na kolika na Kisasa na Bandal, biso bana Bandal. Banda na longwa na ya poto musala musuna salakate na zakaka na bopito. Donc l'hypertension, le cœur est une pompe musculaire qui propulse le sang sous le réseau d'artères. Engol banini. Motema na biso ezali pompe et un muscle. Et à kaniti likofi motema mutema so aniti likofi na ye. Sikoyo motema wana musala na ngoya nini? Ko poussa ko tindika makila ya propre na bamisisa minene na bartère. Diabète eza sécrété na moko ya eteni ya nzoto o babengi pancréas. Pancréas ou pancréas yango ezo sécrété entre autres ba hormone mibale o babengi insuline. Musala ya insuline eza nini? Eza soki olie yango ezo réguler. Ezo tia donc soko lié et sécréter et produire insuline pour équitisa to ya makabetani AVC. AVC eza nini? Accident vasculaire cérébral. Bon, on va expliquer bino la mukuse. Ah,
ezali accident oyo ekoya à tout moment eza brutal sikoyo v etali makambo ya vaisseau bavaisseau ezali baartère baveine oyo eza na cerveau et puis c cérébral etali makambo etali cerveau etali mutu voilà pour na AVC mais sikoyo baclassifie yango 2 eza mibale eza AVC oyo babengi ischémique na AVC oyo babengi continue kaka kozali na conseil kaka nde mama nanga bana koloba na ngai nakitetela papa dembaki ndekama nyama se la dièse nga na bakisi na pondu kozala nzoto malamu eleki loso nyama mbisi na pondu merci. La maison Saint-Hygiène Production présente le samedi 17 novembre 2018 de 21h à l'aube au palais Chanawaz, numéro 15 avenue Salvador à Lembe, à Épinay-sur-Seine. Une spéciale soirée hommage aux disparus du clan Langa Langa. Avec la participation du poète Efonke Gina Wajina, Pepe Feli Manuakuwaku, grand-père Benz Bozi Boziana, Benny Kopopolipo, Belobi Merijo, Balage de Lukendo, JP Boussé, Mwaka Oncle Bapius Bepes, Adamo Ekula, Tilon, Endo et plusieurs autres invités à ne pas manquer. Venez vivre l'ambiance clan Langa Langa. Qui danse.